Hein? Ah, Tala, kate, kende nanu. Jésus nabi, hein? Tu me pètes les plans, tu me pètes la kende nanu. Ah, ozo ba dossier. Beta pe ba cachet. Na kobeta ba cachet so nini na na ba tchon na kobeta kende. Kende kaka. Kende kaka kende kende osolie pe. Na lesi yo pe, na nourrir si yo, na lesi yo na bokoli yo, na lembi yo kende. Eh, elongi Jésus. Kende, kende. Naliaka na sima ba mère oyo, na sima ba sœur ebele, na sima ba bato ebele ebele ba Eh, yebaka ke basi no tokotya te. Ngana tokokabwana te. Toboyi te. Tobanda kala depuis longtemps. Naboyi te. Tobanda na yo kala. 4 nanga. Si si. Kende. Viens. Kende. Kende. Elongi ya Jésus. Kende kaka. Nakei. Kende. Tala, babouf. Babouf. 4 4 Wana ba sibista. Soki na soki moni soki soki apesaka demi. Soki apesaka demi olia te. Olia te. Demi. Olia te. Soki apesaka demi olia te. Oh, bikota ndile pe okolia te. J'en fous. Mère. Wana babouf. Kende. Babouf. Va au diable. Je donne ma langue au sang. Jésus. Pantiri. Jésus. Jésus omoni nga ndenge omona nga omoni camarade no nga na obeta ye mais so omoni nga ngo naza mwa bamaîtrise moko eza mpo na yo tindi na olukaluka boye nayebi te na okuto na ye en tout cas limbisa limbisa vraiment na place na nga moni bino basere nde bosimbaka nga bosalaka na nga bosutenaka nga ntango ye nyanga na kata wana okata moni yo aza ake tala limbisa tala jésus eloko kaka naye koyebisa yo sola na motu na yo atika ya na nga atika ya na nga atika ya na nga ayaka na palais abimisaka ya na nga apesaki basi moko bozo nani ina mabe fi moko kimia donc nalingi te omoni camarade no mais bon oyebisaka te na gifle ata ata na miso na yo mpo monake na gifle ye ah jésus tika en tout cas na baye 4 je te baille je te baille 4 je te baille nde yango naye koyebisa jésus omoni nga tini omona nga na ye boye bana pasi moko boye na motema mais jésus kebisa ye atika ya na nga atika ya na nga atika ya na nga tindi namoni ye boye noki ondire mafuta moko boye matinga mais mpo nakuti yo na ye jésus yebisa ye atika ya na nga eloko kaka naye koyebisa yo yango nde eloko nalukeli yo tosolo nga na ye nga nake na ngai. Merci Seigneur. Merci Seigneur. C'est tout est accompli. Comme l'Éternel a dit dans les coulousses. Père, Père, tout est accompli. N'est pas Mère, Maman Lumière, tout est accompli. Mais en tout cas, nakokende na nga me nkolo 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 mo transport mais ata mo transport makoma nayebaki mais nakotala Rachidi Asumani na mito nazala na 1000 francs mpo nayebi yo lela 2000 mais 1000 francs 1000 francs mosusu na basoir yo moko oyebi mais 1000 francs oyo journée nayebi na cachot mais jésus esimba ah esimbi esimbi bien sapé mère ah aïe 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 nakosa kobala te omoni nde nafandi awa nao raisonne kutu nde yo te eh, naoya kozwa yo kuna na palais mpo tokóma na mokonzi mwenze komanda pumbulu sipo pumbulu na ve na nga dada dealema eh. wana tu bapire ngai doki ya kati ya famille na mokolo mabele eh. wana wana bapire bakonzi oyo ya ngai natutelaka tolo mpo bautoka ngai na magasin kitambo mpo na kashine mokonzi mwenze mokonzi pumbulu na major muleki major muleki na kalwano eh. bato basalaka te bakayaka magasin kitambo likolo ya kashine eh, babuf kata na yo nano excuse eh, tantine excusez une minute pardon eh, excusez une minute. Bonjour. Excusez yaya, pardon pour le dérangement. Nga kombo na nga Dominique Mulumba MP4. Eh, tisha Charmani, j'arboration manifesterait. Après Te naza besoin solola noka mwa opesa nga ata mwa 2 minutes kaka tosolola. Pardon mpe mpo na dérangement Shimboki eh. Naboma ngo nanu pardon. Mais ah yaya, ozalaka na quartier? Papa, naza presse loba eloko olingi otelemisi nga natelemi loba na oyoka. Ouais, yaya. Oza mwasi kitoko, komona yo boye, oapprécie nga fort. Obeti nga vraiment ba grenade minene na kati ya motema na nga. On dirait obi nde moto ebeti nga vraiment bu. Yaya, komona yo boye esali nga mwa ba jorbel. Nayebi te nga MP4 bongo yo? Papa, oyebi nde oza na obika mpenza kolinga te eloko oyo naza nango nasilisa yango epai na yo oyoki? Te, nasepeli no fort. Nasepeli na okoma vraiment mwasi na ngai. Komona yo vraiment boye na ngai donc tosali numero moko 40 40. Eka monoko na yo. Hein? Je t'aime beaucoup. Tala, keba. Maman. Eza yo. Soyez tendre. Oh. Tala na biso yo eza mbala suka no pemba na liboso. Hein? Nga kutu na kobala na kotala. Zela fana kima yo, nga kolinga yo. Yo pendo oza boye. Na ba génération mibali na nga yo oza kati yo. Eza mbala suka. Oyoki? Soki oza voyou to oza fazer donc ezala mbala no suka pe tala bilongi ya basi otemisa na nzela. Nana garçon ba babouf te. Nasepeli na yo. Eh. Je t'aime beaucoup. Omwasi kitoko. Eh? Sans tache tandoza. Lokola obimi kaka lelo uti likolo kiti. Eh tantine. So nalandi yo obeta mabaku. Nasimba eh! kosimba. Keba. Eza mbano suka pe mbano liboso. Za tendre. Bino basa Kinshasa bokoma boye pona nini? Eh? Kindumba kaka bino basa Kinshasa. Na ozwa kutu mutu awa ozwa kutu a serieux azo a classe na kati ya bato. Osalela nga ba babouf. Naza na jeep na telemisa yango. Yo linga oboya ngai. Eh? Yodo. Eh? Eh, ta. Trop roulante, eh, trop turbolent. Nayebi te soki na décharge nde famille ya grand pays. Soki na décharge nde mama na bango. Pardon. Bonjour na obenga ngo ko décharger famille na bango. Ni pe ambali na ote. Ambali na ndako. Kaya lobako. Oyo ba français baloba vaut rien. Eh, pardon. Oyebi ke mibali yango ensemble ma chérie bana bango kaka ndenge moko. Oyo ya yo kutu ozo ba gaillard zero alobaka kutu te aza na ekimi bongo oyo ya ngai. Britalo wapi? Nazoyeba te so na bando osimbele mabanga na nzela tilis chanema na leli. C'est que ba même famille. Yango olobi alobaka te. Liboma ti soki abandi comprehension ondire ye mokolo ndako yaya. Ndeko ngo ndako ngo bosangisaka mpe mbongo te ye batiaka depuis confinement ebandi nayebisi yo ti jeune na ti jeune bango baloba zero. Se confinement ndenge ebandi esunga ye. Ma chérie chance kaka wana mwasi eh, mwa ba parcours mwa mike mike mike. Wana ezangaka te chérie. Ma chère tika nayeso depuis nzambo alalaka te depuis saka na yiba mbetu na ye. Kasi na tili maku na zelu. Oyo na lokoti na pete. Pardon tika na obena talo na obien. Nakomi masola bongo wana longo yango ni. Mpona longo nayokaka yo mpenza loba lisusu tozalaka ngai na tota bombeli ngai. Surprise kolaka te. Na osala surprise. Tokobima tokodina ensemble yaya ata na confinement tobetama te mpe cache neka bona loboko so balingi bakanga so ete pardon je suis enrhumé je suis enrhumé oyo François ne ete bana bonne vie c'est que vraiment baza enrhumé ya solo kaka cache ne ya liboko kaka boye confinement osali bien mpenza biso mpe to régner basi mpe ya ndako nde oza boye yo mpe pemaka mwa moke koregnaka mpe makasi mingi te mpo bakotimbela yo nakotimbelaka grand pays ana pema pema ndenge ngambo nalalaka nango ye akokopema ana pema ana na mwa dire ata likambo kolobalobaka na ye te alobaka ye miso makasi mpe ndoki to balobaka ndoki te ya ye ekomaki ndoki soki na tie monoko yeba tie monoko tie monoko yeba tie monoko tie monoko yeba tie monoko ozolambele fufu ya mbetu ozolambele fufu oyo balobaka ata okei ata ozongi boye sukasuka okosuka kakawa mibali toyebela bango akosuka kakawa Nabi osisana eh mayele. Atokei atokoti droite atozongi boye sukasuka kaka wapi kaka wana makolo na biso nazoyeba mpe nde te soki mpe nde nakima ya kokima natikele ndako ntango garanti kosila babengana ye nazoyeba te koboya mpe ya nako koboye te koloka te nzaboya mobali te hein baboya mobali te yo tika ye kaka azala ne œuvre d'art otelemisi ngai oloba mpe eloko te ofandi kaka kimia boye Non, non. Pesa beaucoup, moi, monsieur, comment nga pesa beaucoup. Nga kuna maîtrise, hein. Nga la cadette. La cadette. Ah, la cadette. Ah, namoni kaka ndenge ozoya. Motema ebeti kaka nabenga yo mpo namoni oza mwasi moko kitoko. Nasi mpe makasi lobi ozala mama, mama bana na ngai. Mpo nayebi te komona kaka yo namoni yo motema ngai ebeti makasi la cadette. Hmm, mama. La cadette. Papa, bino mibali Kinshasa tokoma obanga bino oloba awa tosola bien ekoma makambo oyo simba benda ngai alingi na ngai vraiment te temo awa naza vraiment nouvelle awa na Kinshasa tobanda ofanda boye eloko ya malonga eza te okomi kutu onyokola nga. Non, ma chérie tala toza mibali mais toa ndenge moko te toa mibali meme mosusu alingi yo boye Bon, oui, tobeti baza ebele ba aventure mais naza aventure nga apparence na nga boye sango oza aventure mama bataka non non bataka apparence ya mutu wana ndenge azaleli non oyeba te babala apparence trop omona mutu aza ne simple au sérieux mais mais nzoka nde aza ne mabe. Ah mole mo oza pression mama obili ko chérie na ngai tomona jour niko Nayebi vraiment te nakopesa jour boye lundi moi mpe nazwi ba occupation vraiment nayebi te soki asala ndenge nini. Bon sile moya te mpe ndima telefone kasi tobengana. Oui. Ok problème. C'est open moi téléphone otie kasi. Ok problème eza te. Ok ça va. Ok ça va sepeli mpe na telefone oyo eza bien makasi tomonani ozala mpe adeside mpo na ngai la cadette hein? Nayebi te mambo to ezala bien mambo to eleka bien bien mpenza. Ok ça va merci nayebi ke nazwi mongono boye na poka mpenza na benga yo nayoka osusu deuxième fois esanga bien makasi. Merci Taka mwasi kitoko boye taille mannequin naluka nazwi ye. Merci vraiment mais Ok. Ok ça va bonne route. Merci. Wow. Esimba mpenza pression mpenza te esimba. Mama bango lokola bakomona nga na esprit lelo bakomona ke politesse na On parle de nous, on pense à qui? On pense à qui? Obiki donc nde oza bo obiki mpenza omeka nde na bandeko ya so nakutaki epa na bino te eloko na ngai nasala lelo obeka farafara nde nayaki ka boye oza te place na ngai nalanda bino mibale na mwasi no wana bolinga bosanti nga yango nayebisi yo so yo mona nga moto akosa rendez-vous oyo opesa nga ti ofandisi nga lokola so okangi mais nazobima yango nazokende nazoyebisa kutu ye ke non atikala na palais eh, nazoya nde nazoexplike koexplike na nga kaka ndenge asukisa nga awa mbamoko yo mpe ozokanga nini nga nayeki betala ndenge ezalaka kaka ke non palais mwa tour kaka oya na makele mpe papa na mama eske yobangaka eloko tomona ta jonathan te buzoba nini nasala nzambe nde merci mpo nakuti yo a grand pays soki nakutaki yo a te oyebi nga bien yango nayebisi yo omeka ti toya na jésus donc nabengi mpenza jésus camarade no aya mpo mona mpenza ke libeba libeba bo jésus ozwa na petit sans obenga ngai donc oapuye embuscade ozomona yo oyebaki te ke ngai asimbisa telefone na caution mais yo eloko ozobeta yango wana te yo oyebisi ngai ke ozalaka na palais nzokande 3 semaines ozalaka na palais te okoma obombelaka ba mambo ebele na regrette Olobi n'importe quoi petit na ngai oyo vie ozolinga olukela ngai ata capitaine pumbulu bakotela nga petit na ngai yo nga azalaki api oye na mono clair te tala grand pays omoni bato nyonso tu yo otangi yana eza mokie omoni eloko yo okonti nakopanza osango partout eh. donc etikali mokie na bando otelemisa nde bato na nzela na bando oyebisa bango lokola yo ozolemba te yo na mwa mwasi wana lokola mwa mwasi wana awuti angola na maladi na ye nasplikaki yo ntina nini nasplikaki yo ntina nini oyo ezosala ngai nakangama na mwana mwasi nasplikaki yango grand frère noela eza esu likambo kopanza sango te bokutana mobali noyo bokende bosolola botia makambo na bino na mesa bosolola bien bosarrange ese ngai na kati ya ndako awa ndenge mwa mwasi anayaka a nayebisaka ese mwasi anayaka a na kati ya ndako awa pardon mpe kokotisa na makambo na bozobana te mwa mwasi mwasi noyo bosolola sikoyo ozozwa bainformation wana wana bebe Biloko vraiment beau frère olobaki na ngai mokolo wana na ndako na miso ya leki na yo en tout cas esalaki nga malamu te yango natalaki ke naya par respect tosolola yango en coulisse biso mibale. Likambo yango eza likambo nini? Non, na biloko obandaki koloba na ndako mokolo wana ntango oyaki na ndako epa na nga kuna en tout cas eza capital te vraiment ya importante ya koloba yango na miso ya leki na yo nasepelaki vraiment te soki naza mobali ya mabe mais nga mpe nakozwa makanisi wana na Beau-frère ko Bilolo. faire souffrir eh, leki na yo eza dini te Beau-frère Bilolo. C'est-à-dire que oza mobali te. Oh, nalobaki vérité. Wana ya vérité te. Mais oui, tala mwasi soki aza na ndako mpo alinga yo malamu fo kozwile mbanda mpo ntango azomona bambanda pembeni mbanda azosala mona kitoko akoluka mpe amatisa bolingo ozomona mais ntango azomona ezaka ye moko basabotage banini mpo ayebiki aza ah, nazalaka kaka nga moko fo kozalaka fo nde nalobaki wana fo kozalaka na mwasi mosusu nabombaki te oza mobali ya leki na nga propre mais soki nalobi bongo mpo nayebi soki nalingi eleki na nga lingo makasi eza fo kozwa mwa omoni babengaka mopepe okozwa mopepe wapi soki obimi na ndako fo kende quelque part donc quelque part wana mpo ozwa mopepe il faut ozwa kaka na mwasi oui fo mwasi moko azala wana bongo lisolo kobeta lisolo nani lisolo entre mibali na mibali ezalaka mpena kitoko te mais ntango oza na mwasi azosimba mwa sukini tout ça esalaka bien soki ozwi mama ines ndenge bozalaka na ndako wana bokobima bokovanda bozwi mopepe me nga mpe nabimaka na leki mwa mwasi ti tokoki kozwa mwa mopepe libanda est ce que nga nabenga bimaka na ines te ah nabimaka na ines bon frère aza mwasi na ngai wana nakotikala kaka kolingaka ye toujours mpo mwasi oyo batiaka na ndako ya mwasi otie valeur mais nde sikoyo ezalaka lokola na mesa neti ngai hmm. nalingaka mingi madesu mais soki nale madesu heure moko lobi lobi okuna mais heure mopusa pondu ekozala eza logique de vie et c'est mm. comme ça oyebi ke basi baza ebele na mokili biso mibali toza moke sikoyo bana bandeko ngai nabotama na bandeko basi mingi nayebi te solo averdi ayebisaka yo ayebisaka nga mami bosali mm. Mireille Sigwa mm. Mimi Mokwako mm. Anita Mangoto oyo abengaka la chinoise congolaise bango nyonso eh, Nadine Bibi Esperance Bongo tala manombre ya basi wana na, na Kadi Bilili bango nyonso wana sikoyo babala tika ndenge mami abali Anita abali bamisusu babala te eosala ndenge nini chance ke bango nyonso baza na mabala ozomona sikoyo eosala mabe yango nake biso mibali fo tosunga bandeko na biso ya basi kozwi ata mibale ozwi mwa misato ozwi 4 mpo badiminue nombre yango nga nasepelaka bandeko na biso ya musulman me nga nokaka ozwa komona abuba wana komona mboka abuba wana yoza musulman te est ce que ntango yo okozwa basi mibale misato okotraite bango nyonso ndenge moko mais oui bien sûr mpo na islam soki ozwi basi mibale bango mibale il faut traitaka bango ndenge moko mais c'est ça bien sûr parce que nanu nabali tilesi te soki nabali mwasi wana aye epa na nga nakobanda kotraite ndenge moko naotraite ines soki nasombeli oyo super oyo super nasombeli oyo wa nini soki babengaka soki nini etaba eh, oyo taba oyo susu soso c'est comme ça na bando vivre na bango sikoyo beau frère eloko nini oyo mpenza ezokotisa nga na motu Diego, mikitisa yaya. Hein? Eloko asala minene wana eza te kosala minene wana eza te ke oyo ekoboma yo ebebiselo vino mobimba. Rien. Yo so olongo makono awa oke ti na ndako na nga kosenga Ramses pardon. Nde ekobomisa yo vie mobimba. Jamais. Jamais na Nico olobaka jamais te na vie balobaka jamais te yaya. Lelo yo oboya Ramses mpo na mabe oyo azosala nga nde oboya ye. Nde yo koboya soki kosenga ye pardon. Nga nayebi ke jamais nga nakokende pa beau frère nasenge pardon na mabe ya osala yo. Yo na Ramses na aza te tolongwa na soki mobala yaya. Yo na Ramses na aza ya mokolo. Ya nakokende te. Ah, Nadir, na regrette makasi ya yaya. Ngadi ero na bino okende te. Eh, okende te pona nini? Sœur, excuse, eh. Mokolo ngadi ero na okake ye, beau frère Mses atiki buzoba na ye, yango nga pe na longa matambe na nga na kesenge pardon. Kabwe na na okenda ngai te. Diero. Hein? Diero. Omoni so ozeli ke lelo Ramses atika buzoba na ye eza mwa pasi. Omoni mobulu ya bino mibali eza normal. O comprendre eh? Meme yo ndenge oza wana oa parfum te papa. Eloko na oloba no na kati no miyebi. Ramses po lelo atika mobulu eza conscience na ye monde esala. Soki eza ya kobwakela nga nde na osungi na ba prière. Diro boni ko papa na ngai eza nini? Olingi kaka mot wana Ramses abimiselaki ngai ke education ya famille na bino a continuer nango lisusu tandis que na kati ya famille na biso eza te. Nga sikoyo nalingi oprouve ye. Oki eh? Malembe zela nga asisa nga alingi sikoyo prouve ke epai na biso ba impoli baza te. Yaya zua courage mikitisa lakisa nga sikoyo ke yaya na yo Ines ke toza bien eduque oki lakisa education wana ya malamu ba parents bapesa biso bota courage kende senga Ramses pardon po toluka kimia soki okeka osenge pardon meme nga mpe nazala kimia nasengi yo pardon nga mpe nasengi yo pardon moni mabe beau frère osala nga na osepela yango te tala nga mpe na mwana ya mobali hein sikoyo nga na olinga te ke namona buzoba oyo yo baosala yo nga di ero nasepela nango esimba te se nga te nga nde nabi ke na osenge pa pardon te na osenga ye te nga di ero na olonga matambe na nga te nakende pa beau frère ramses nasenge pardon yaya eza mpe na place na nga ko yaya mpasi oyo nga na oyoka mpo na yo yo oyoka yango te yaya. Hein? Ozoyoka yango te? Nake koyebisa ti capitaine Matondo. Ayoki yango, ayebisi nga ke benda grande sœur no matoyi. Yaya sikoyo buzoba oyo nga na omona wana baosala yango nga diero nasepela nango yaya. Hein? Nasepela nango te? Nga diero na osenge pardon te. Nalonga matambe na nga awa nakeka tie pa beau frère Ramsès nasenga ye pardon. Na osenge pardon te. Osenga na nga te. Diero. Mon problème na yo nayebi te soki na naloba ndenge nini parce que nakendaki ti epa major lokota osololi na ye na explike makambo nyonso ndenge yo okendaki kolobela epa ya la verdure asepelai nango te eloko moko kaka oyo ayebisaki ngai kino yebisa diero akende kosexcuse par ramses diero oyebi ke major lokota yaka motu moko oyo totikala na ye Lelo soki toza na problème tokendaka toujours kosenga conseil epa na ye. Yaya soki oboyi toli ya major lokota oyoka esu ya nani? Oyoka ya nani? Po nionso avant tosala tokendaka toujours kotuna ye. Nakende su kobelela nani? Po ye nde moto azalaki camarade ya ye nde moto azalaki camarade ya papa na biso. Sérieux comprendre nga te? Na comprendre yo te comment? Comprendre nga te. Nauti oh. ti epa ndeko na ye major moleki na kalwa no nayebisa esango ya ndeko ni ya Diero yo oyoka te? Balobi mambo ya la verdie esili te moki eso epa ndeko na bango koloba su mpo na nini ye alingi na ye te alingi te meme makambo na famille na ye ah, toyokana ko yaya lukela mpe kimia te ntango olingi azala kimia luka mpe kimia yango continue te papa eh? nazala makelele na ndako nazala suna makelele na baleki ata yo moko Batambwisa na mwana yo basi kobimisa mibale boye. Aolia lia lia yo. Six. Eh. Mwana na ozela yo. Donc obima. Adodo. Wow. Hey. Mm. C'est là wow yaya. Ya opena 3. Nabonga miti obanga nini? Nguma. Six na kimi. Mondele kimi. 6D. Kima. 6D. Eh. Olandela yango boye nzambe na badi. Nzamba ba 6 mama na ngai. 6D. Eh, oh Vini. Nguluma elakisika mama ya po nguluma 3. Oh vi nini? Nga nabeta calcul ya 6 akolia. Bonjour. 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 Ndenge bino? Bien. Ça va? Nayoka mokolo ndako. Mokolo ndako ngai olobi nini? Te nazoluka mobali. Mobali vraiment. Aluka mokolo ndako ya mobali. Eh. Ndenge ayebisaki yo? Aka mokolo ndako te. Akosaka bino, aka mokolo ndako te. Et en plus koyawa. Obengi nani? Na permission nani? Eboponga na epa grand frère na nga funa banda obenga nabebisa crédit epa grand frère na yo te mpo eza epa na ye te okoya na permission nani donc bokoki koya ndenge bolingi oyo aye na pokwa oyo aye na midi moto na tour na ye na ndenge nini nakozala lese te na ndako na nga moko yaka nini yango Eh, heure nyonso visite, heure nyonso visite. Ozoganga. Ozoganga leki na nga atelemi, ozoganga. Nyonso bo discuter nga na oyoka yo. Est-ce que leki no tango ayaki maman? Natali ndako eza ya biso mibale. Nabengana moninga. Ah, Moniko maman na ngai. Grand frère, na nga na comprendre bino te. Na ndako kuna oyebisa biso ni ke ozwa ndako awa oye kose confiner na okoto. Mais comme misusu ndako eza ya yo te. Yo ozolanda basi mais awa soki obandi olanda biloko ya mike mike okwe pesa ye na kiti. Alanda nga te liboma ti na kati bilamba ti. Mais nalobi pesa ye kiti. Nini yango? Ozoloba yo ozoyoka te bebe. Oh. C'est vrai, il faut pas. Bon, il faut gamba bongo. Papa leki, papa leki, papa leki. Eloko moko pesa moko. Eza te. Tolobi eza te. Mponi bacomportement oyo devant leki na ngai ye boye moto aye kotala ole mosusu mama moto atindi ye abete kende te epai yaya na yo eh, ndenge kaka ezalaka na posha nani ah, bebe ndenge naza mobali na yo ti mbongo na nga eza ya yo mbongo na yo eza ya nga lokola yo ozwi lelo eza lokola ya nga ya nga nakozwa kaka tozozela mboka eh, babimisa nano bamandataire. Linda leki. So ba mandataire babimi nakoza mpe mosala. Nazwa nazwa oyo suka. Kasi boya nga ko olingi te kaka grand pe kaka grand pe sikoyo nde okangama na nga awa loba sikoyo na nzoto okangama na nini? Ka monoko ka moto amona ka mobali atemi ndeko na ye amoni ndeko na nga mobali lowa malonga eza te tika na vana na nga esemeki tomema kuna na mboka tala yaya wana bolingo nde na mobali kaka boye bando ese na beti ye Eya, neti nde omona yo nde otemisi bono boye. Mobali so lamuki na tongo faut otemisa kaka mwa eloko no moko boye. Eh? Nde bato na nga bazalaka lokola ingénieur Manasse. Nayebi te so oyebi ye, atiaka foi. Eh yaya. Mais excusez yaya, teka na yo. Teka na yo. Yo boke yo boke na ka 30 na numero na nga wana nabenga whisky oshie nabengi mpe ingénieur Manasse. Yo amisa na ngai te. Eh. Ouais. Monsieur. Yaya otya baniongo. Ngai. Benga esanga kotangisa yo. Akomona nga MP4. Ah, yo nde MP4 eh? Yaka yo nde naluka. Obenga nga mese yo mokolo boye esenga kotangisa yo. Eh ve. Babouf, babouf. Monsieur, yo nde MP4? Ouais. C'est bien. Ça tombe bien parce que nazoluka yo. Vous comprenez? Ouais. MP4. Yo na ba buzoba na yo ozosala komi komenase mwasi na nga na nzela. Ah, mwasi na yo? Oui. Nde nani? La verdure. Ah, bon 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 mwasi oyo impoli wana. Ozobenga mwasi ya moto impoli? Ah, songa moto nasalelaka kutu shida mwasi na yo amena boyisa yo na ye. Allez, petit, eloko naloba na yo boye, hein? Que ça soit la dernière fois mwasi na ngai elanga sur rapport que omenase ye na nzela ofingi ye. Babouf. Babouf ve. Soki madame ayeli nga susu rapport wana nakobenga Forêt Zamba papa na Daniel a s'en charger na yo. Po lokola nga naza mukolo moyen na s'en charger na yo eza te. Po ya kokoma boye boye ba vieux wana boye ba vieux wana boye. Na shimboka esili ezali na bwaka na ndima ete yo kobokola mwasi ya impoli bongo mobali kitoko lokola ngai ozo continuer kofinga mwasi na ngai mobali ba circuit viwi mobali ya kofinga mwasi na ngai impoli papa ekomi nini continuer papa eloko moko te ezali ya makasi wana oyoka te soni te obokola mwasi impoli na ndako mpe oaloba mwasi yango nani marie madala babouf kaka de poulet eh, otutela nga tolo mwasi ça va okoyeba ye yada yada babouf eh, tala eh, tala yaya ya aza te ya nabia tala tala mwasi ya epoli bongo yaya eh, mwasi na ye Akutana nga nzela ba. Sikoyo yaya nga na comprendre bino te ba aventure bosi eza theatre to nini oyo par rapport image opesa biso kuna na ndako. Ngulu atunaka mama na ye, Mama, mama, mpo na nini monoko no eza molai? Mama alobaki, Mokolo okokola okosala nini? Okoyeba. Nano okoti na monde ya bolingo te, moyen oyeba eza te. Awa yoka oyo aza semeki na yo. Oyo nyonso eleki awa eza toke kuna na ndako okende kobeta mpo bayina ye. Oyo aza semeki nga nakobala ye. Oyo aza mwasi na nga. Mwasi na nga nalingaka makasi. Ndenge ye remplaça sucre. So naomela ti napesa sucre natiaka yo te tiris. Hmm? Ye nde kolo je t'aime oyokaka soki oyoka amour amour eh, bolingo bolingo nde ye ye nazo arepresentaka bolingo bebe te moyamba nga ata pesa nga ata bisi baleki bamonaka eloko eza te te bebe Preuve. Te bourgmestre totemi mariage civil. Tika makele grand pays kei na place na tindi yo wana oyo elanga biloko yango. Na naokende na mbongo mpe honorable nani mama Samba mama Antoinette Samba 618 biso tika obenge kaka 618 mpo aza mama moko so ye makambo nyonso malamu naoya bona leka te palo neo mbongo wana taka neo mbongo fumu abanga moyo akufelaki yaya na ye mama ngai olobaki mama tina eh, mama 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 tilis tala euh, chéri pardon limbisa omoni 200 dollars wana tala nga na miso bebe otala nga te nga lobi ye nde atala nga Tala te tilis. Omoni 200 dollars wana. Zwa ka pesa ye. Zela pardon grand pays. Yo opie nga mbongo. Grand pays. Eh, na butu to na moyi. Boni kotikisi yo ye awa ye ozo compter mbongo boye ozwi oyi mbongo ya bénéfice oyo elekaki na kopo okendaki yango oyo oloba kote bokende na Na papa oyo akatya nzete ya mino boke olobi tala mbongo nazwi ya bénéfice yango mbongo yango soko okolongola te 200 dollar te bebe. Pesa ata 20 dollar bakenda monki baa na pasi. Naoyeba te eh, na kati ya ndako soki mobali azalaka nani, soki mwasi azalaka nani. Donc soki ngai nabimi ake makambo na ngai, nalukiluki mbongo na ngai, nayaka na piaka. Vanda kaka na famille na biso ya bato ya pasi. Moto ayaka kosenga mbongo azalaka presse te. Ebongo soki bando ba famille na biso to ya bato ya pasi ata yo moko. Ozoyoka leki na makambo. Akaka famille na biso tina niveau ya 20 dollars. Bapesaka oyo eza wana nga mona bima naluka ye nde transport zwa 1000 francs moko eza Tristement na tokota nano na ndako tosola nano. Osala boye mpo na nini eh bebe? Ya nazwa 1000 francs. 1000 francs grand pays. Grand pays omoni mbongo na nga bafaire eh, mbongo okaba te grand pays oyebi bien nao prépare voyage ya Dubai nazalaka pesa pesa eza nini na avance to nazonga nsima. Yango so omoni mwasi akendaka banzela balufu bangola atekaka mbongo ezalaka mpasi arespecte mobali eza rare donc oyo ozosala nga oyo nayebi te bebe. Papa tika yo okomaka kokosa confinement obima na coin oya boye grand pays oye na nini o shiro moi te toza na confinement yoka confinement elaka nini. Eh, bimaka mpe na coin noko okendaka kochoke wana yakaka mpe na quelque chose. Ngai si nalembi kosala. Ezalaki bolinga bongo bolinga ngano ezalaki na pemaka olali boye basaleli yo maki oye nango oyo ngai namonaka yango wana mais lelo eza yango te chéri. Depuis oki Angola ozonga tozwi bandako combien de fois oya boye toboyani oke voyage tozoboyani soki oye tozongani oke voyage toboyani famille nyonso balobi balembi balembi mais ngai nazokangama kaka na yo ata reconnaissante te ata reconnaissante te. Reconnaissance reconnaissance ya nini? Nazopekisa eloko. Opekisa nga nini? Yango nde naa nango te. Nabi tokota nano na ndako tosola nano mama otindele mama eloko ya moke mama mama bokilo na yo. Etilisi kitisa mwa motema. Yo oyebisa ye nga nini? Yo oyebisa ye nga nini? Ndeko na ngai ye nalobelaki eloko te etu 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 kasi ye yo pa ye aye briske sikoyo nabombi mbongo na ndako. La Violette, yo oyebi koza mwana mabe. Oza mwana mabe makasi. Lobi okota hernie. Oyebi ko oza mwana mabe makasi. Oza mwana mabe. Yo oza na souci oza na posa ngai nakufa yo nde otikala. Mama, moto na moto aza na mikumba na ye. Nazo boya na ngai kutu koganga po aza na kati azoyoka. Oyoki? Mama, nakoli peti. Okoli? Jeune fille mama, poni heure nionso toka bogangela nga bogangela nga kaka. Eh wana soni te? Wana soni te penza. Oyo eza ndaku na yo? Ici c'est ma maison. Nasikia. Eh. Oui oui. Oh, mimi nasema banafika pale. Ok, yoka nanu. Nga nasi nasalaki makambo wana lobi nyonso nasi nasisaki yango. Bon, bozwa mikanda pa ya Capitaine Dani aza wana na, na kankokolo wana akobenga nani Angida nani Degeda Mbinzo eh, bokoma wana ti na morgue. Non non, makambo ya cimetière esi esilaki, bango bakozwa kaka corps ndenge ekomi wana. Bakende nango na, na, na lopango? Hapana. Tika bango kobebisa makambo ya bakonzi ko, ouais. Bozwi yango kaka na morgue wana ti boke nango na kitambo boke kokunda. Ouais, nga nazolanda bino wana sikoyo kaka. Kuna esi esilaki ba formalite nyonso esi esilaki. Morgue na biso ya Kankokolo kuna makambo eza manœuvre te. Ouais, oui oui. Nyonso eza kitoko esi esilaki. Ok, nga nazokoma wana minute moko ya moke nakokoma wana. Ok, tokutana wana. Ok, asante. Bonjour. Ya Violette. Bilamba na ngai mpe aziko création ozwaki yango? Papa nabunga na ngai adresse motindi ye. Eh, obungaki ndenge nini? Mais batindi esika otuna te ke non, papa nabungi, explique ngai esika. Est-ce que eza esika ya kobunga wana mpena la Violette? Mpo osala makambo moko boye ndeti kamwana moko ya ah, mwana ya bebe. Eh, biloko nini oyo ozosala opesa ngai kanda? Nalobi na okomi wana na kitambo wana na nani na, na, na veni boboliko wana. Boboliko wana okomi na maison ya Ziko Creation otuni kaka nani secrétaire na Landry Kinanga. Est-ce que bisika kobunga na kitambo awa? Hôpital ya kitambo eyebana wana. Ozokende wana okende GB station moko eza wana na ngambu bakomi Ziko Creation. Si maison ya Ziko eza wana. Nalobi na okomi wana okutani na secrétaire na ye Landry Kinanga. Akolakisa yo place maître Ziko Creation azali ozwi bilamba na ngai oye na yango. Si lobi nde nakolata banda na ensemble ya maputa wana. Omoni biloko mima na boyaka pa na mwana oyo. Akungi kutu ayebisi ata nga te nayebi ata eloko te. Bon nga nazokende. Nga nazokende kende kuna deja nafutaki mbongo pa ya Bertin boutique ozwi ba miliki na ba sucre wana biloko na bino nyonso wana bozne eza pa ya nani boutique ya Bertin. Mosolo. Ya maison. Ah ozwaki deja maison yango? Soki osali ndenge nini, bosololi ndenge nini? Tosololi na papa na ayebisi nga alobi garantie eza 10 mois. Donc na bandi kofuta 150 dollars chaque fin du mois. 150. 10 mois ebele boye. Garantie baloba 3 mois 4 mois, l'etat aloba dejà 3 mois 4 mois. Ekomi lisusu 10 mois boye ndenge nini? Mais maison wana etikali pe kaka moko batu baza ebele na maison wana donc maison wana soki na rate yango esili mbala moko. Mais 10 mois te mama na ngai. Po 10 mois yango omona pasi papa moto akofuta yango yo okela pasi nde. Oh ata afuta aza mobali na nga nga moko pe nde naza na dependaka na ye eh afuta yango na divagation kaka 10 mois boye. Bon yoka ma Violette omoni yo moko makambo ebele yo moko il faut na devoir yo mbongo ya ba biloko na yo wana kosomba ezo kende dejà na ba 2000 ba 2000 dollars soki oyebisa ngai lisusu kaka yo moko kaka garantie ya 1500 lokola il faut napesa lokola 3500 mama ye mpe aza na baprogramme na ye sinabisaki yo banda nano mwa malembe malembe obandi na mwa biloko moko ata mwa ba 1000 soki mwa 1000 ozwi kota mwa garantie mwa ata mwa 700 epesa ngai ata mwa calcul moko ata mwa ba 2000 wana ozobombaka yo otali maison yango te soki omi place omona maison yango eza bien esengi na mbongo oyo basengi wana soki otali qualité ya maison wana eza bien tika mama ye moko akende kosolola Manima, solola na bango bakita ata mwa moke na ba 3 non ba garantie moko ya 3 mois ata ba 3 mois ba 4 mois ça va ye nakopesa calcul na ye ya 1000 azwa mwa fond na ye moko ya 1000 koto nakopesa ata mwa biloko moko ya mwa ba 600 ba 700 po esala ngai mwa ba 1000 et quelque po yo po calcul no ezala bien po nga moko pe oyebi chérie chérie faut nakezwa pe ba bilamba na nga natika epa tailleur Po nazwa yango ewumeli. Le 30 juin pe esi eleki ndenge tongaki ko marche. Ah, te. Hapana. Mima, Biso toza olingi na kotia ba- makambo ya bafeti lokola mwana na mutu ndenge nini? Oh, Hapana. chérie, Juu après- ya nini? Après tout naza mwasa major. Hello. Naza mwasa major. Olingi ba- nalingi na- olingi bafeti na violence. Ah, boye te. Bana ba rene na violence. Eh. Olingi kaka orene na bana. Oui, mwana Bana. renier, mwana renier po eza epoque na ye. Ngai pe naza na mobali na nga mwasa major. Bon, Violette. Zonga moto. Ok yango? Ah, Ok, hakuna papa, matata, oloba, hakuna eh. problème. Hakuna matata, hakuna problème. Bon. Ayoki, eh. Chérie, nga nakei nanu te. Ok. Hein? Bon. Nga nakomi nanu na morgue wana mwa mbangu mbangu. Sikoyo oke opesi nga bizi te ata kutu mosala kisoda yango. Na chambre apesi bise, bien sûr bise. Eh, Ouais. eh, te. Biloko na bino pa ya na Liberté boutique, mosolo bokende kozwa yango. Allez, bisous, allez. Ouais. Ça va. Bon, chérie. Bye. Ça va. La petite, nayebisaki yo nasoki na présente yo Ramsès. Ah bon? Ah, papa Ramsès. Ramsès. Ramsès, Ramsès ye yo mobali na nga. Ramsès camarade na nga la petite. Enchanté. Papa nga camarade na ye, eh, ami intime ne mpenza. Ok. Elie ye elie nga. C'est bon. esali bien kutu nde etala kaka efe ramses nde bofandi kuna biso mpe tofandi boye esali bien makasi na sentir yango vraiment mais mère grand pays aza te Ah, abimaki. Abimaki. Ah, abimaki mwa moke aza bacourse nakenda kosala. il faut obatelaka bien tala neti otika ndako boye ndako oyo yo moko kaka ye fo azalaka wana fai libanda mpo akengela babiloko bachere basomba babiloko Maintenant, oyebi kata mwana mobali ye mpe fo adeplasaka heure moko fo aluka vie na ye akofanda kaka te pembe na ndeko na ye mwasi MP4 ozangaka mambo oloba te. mais ozongoka normal eza nde tindi tondo tindi babufu babufu donc ya mitu nasepeli fort taka toye na ve tokuti mpe donc naleli yango fort Vani, osali couple eh? Ah ouais, naturel Po biso osali couple te. Naturel, Mm, naturel. Naturel. Ah, bon, la petite, la petite afandi wapi Nga avandi kaka na entra mont fleuri kaka na ebandeli kaka. Ah, ok. Nasepeli komona yo eh, oyebi ke banda nalinga tilisi na namona ye na camarade te Ah bon? beaucoup plus namona eka naleki na ya mobali moni lokola yo oza boye kami mwa bien soki makelele ezali entre biso mibale nakoluka nani mpo abongisela biso likambo Nga naza wana na camarade na ye kosolola nyonso to surtout eloko wana oyo makelele azalaka na camarade tina na Eh? voilà tina ki camarade nde yango wana soki mwa makelele ezali oluki camarade ya motu wana akende kotiema motema ozomona mai nano omoni camarade te en tout cas nasepeli mpenza makasi en tout cas nasepeli mpenza makasi komona Nga mpe nasepeli vraiment ya mingi koleka ya yo te hein? Nasepeli vraiment po Tilis tondaki kokutana oyo atanga nga na ndako azobetela ngai masolo ah, ya Ramsès. Ah bon, abeta lisolo na ngai? Oui, Ah, c'est abetela bon. ngai lisolo na yo trop. Na ndako otuni na bi naza na mposa namona ye. Non namona ye te yango esali occasion lelo ya omona yo vraiment nasepeli vraiment. C'est bon, nasepeli pe. Mais obatela camarade na nga Non non, oyo oyo mpenza ya ngai. Hein, bokende hein, esuka na nzela te, bokende mpenza ti ilo lilo lilo mpenza hein, mariage mpenza ya monene Wana ngai naza na likambo te, bino basi nde bozalaka mabe, okomona kaka ye nde okoka ba problème okola. Or c'est le moment yango oyo alobaka soki aleka na banzela moko banda kolobela ngai mpo nayebaka. Ozomona? Mibali te kaka biso mingi tozala mabe. Be mibali mosusu mpe baza mabe oui. Non. Mais oui. Problème mingi utaka epa na basi ya. Oh, papa. Mibali c'est rare. Bolobaka kaka basi kaka basi mibali mpe baza mabe. Mais pas plus que biso. Bino boleki biso makasi pas plus que bino. Eh. Ah, ya bino ezalaka terrible. Ah. Ezalaka ndenge wana. Ma chère, en tout cas, omoni Ramsès, j'espère. Eh, nalingaki na présenter yo ye, bomonana, boyebana, peut-être akoya akuti nga naza te, mpo nayebisi ke nake pano tellement amona yo te, eko compliqué peut-être. Ça nerve, ça nerve vraiment. Donc c'est bien comme ça. Boyebana en tout cas. Ah, tili soir mbala kitoko hein. Ah, simba ye, hein. Simba ye bien, hein. Eh, non, simba na coup de na Nga nde MP4. Nga nde MP4. Mpo namoni kaka kopresente ve ye moko na ye. Eh mère, nga mpe naza na nga MP4. Est-ce que oyebanga lisusu? Oza mwa mwasi na koyeba na ngai yo. Eh, ozongisa no makanisi nsima tala nga bien. Nayeba te. Ah bon, oza na rappel nano. Oyebi jour moko boye bomenasa ngai na copain na ngai na nzela. Vous étiez à deux garçons, ozalaka mibali mibale. Bolobaki okokaki koloba, bofingaki okokaki kofinga. Eza ngai elofi yango. Maboga boye. Eh, nga na kuluna te. Mambanga na MP4, MP4. Nayebisa ko makambo oyo ya kotia mobulu kozala kwa soni koswana kobunda. Est-ce que ondimaki ke moto oyo osalaki mabe to bodiscriminer te okokutana ne sikoyo?